vous recommande la boutique La Londoloise chez Judith Londolé. Si vous voulez être classe, chic, être habillé, être admiré. Parole de Mopao Mokonzi. Ndeko mbote na o. Mbote ndi. Kombo na ndeko. Kombo na ngao Kito Kila. Ndeko Kito Kila. Awa tozawa. Ah tozawa komina Bandal. Tozana Bandal. Ndeko Kito Kila. Tomona ki ministre a lancé la kibiso projet ya kini bupé topé kini centre. Na ba situation o tozomona ki lelo na esika oza surtout na Bandal kawa. Salité ya makasi boye batu ebele yo koloba ni na ndeko ministre a lancé la kibiso kini bupé. Bon, oh ngai na koloba pour la ministre a lancé la biso pour na kini bupé to. Kini bopeto musala ezosala malango mais des fois moko ezosala bato baosala misala baosala kobimisa salite atiki yango kaka wana moni eti babimisi salite badepose yango kaka wana olie eza babimisi salite bavoiture mosusu oyebaka masango bake jete yango so mosika bango baosala bongo te eza babimisi salite batiki yango kaka wana yango moni salite obimisaka ezozonga lisusu kaka place ezalaki ezocreye babouchement bozomona terrasse eza bouché mai moye coulé bien eza te yango moni en fait eloko ezoboma mingimingi yango wana siko mpo na yo moko koloba nini échec eza kaka na ngambo na ye parce que bato bazobimisa babiloko yango eza kaka bato na ye oyo bazosala baservice yango ou bien ndenge bon mpo na ngai nakoloba échec vraiment eza na ngambo mingi kota batravaille mpo ye moko numéro 1 na bango peut-être wapesa accès ya mosala esala mais bango baosala misala ndenge esengeli te toyebi te na kati ya ndenge baosala ndenge esengeli te nini ezomanke na kati bazose retrouve te bazozanga bamateriel to ndeni parce que soki déjà bapesi oyo mosala ozosala ozose retrouve il faut osala yango na bonne foi omona bango bazosala yango mais baosala yango na bonne foi te mpona opération ya kini centre otali banzela eza ya kobuka na makasi bamai eza ya kotengama okoloba nini na mpona service ya kini centre bon mpona opération centre wana vraiment eza na quelques places oyo namoni ezalaki na batrou baotika orange yango mwa kala mingi te surtout na prince kasavuba na sorti ya baka yo omata komi ezalaki libulu moko ezalaki wana yande koderange meme bakar namoni baoti kozipa yango mwa quelques jours awa na mosusu ezalaki na aveni maduda kota hôtel prince yango mpe yande otya mwa libulu ya makasi ya embouteillage baotaki kozipa yango place wana mwa quelques espace baozipa batrou mais eza baplace mosusu ti sikoyo batrou non te bazipi donc opération sans trou eza na en cours non te vraiment baconclure bazosala so mpo na yo bilan na bango eza échec ou bien bilan na bango eza normal mpo na yo bon mpo na ngai pour l'instant bilan na bango natiango nano na katikati parce que namoni nanu bakomi na suka te baatteindre projet na bango te mais bazosala bapetit à petit conseil nini okoki kopesa bango na mamisala oyo ezosalema ya malamu na ya mabe conseil oyo ngai nakopesa na bachef oyo bazopesa batravailleur oyo misala bazosala opération centre na kini bopeto eza bazwaka mpe temps ya kotourne ata bacontrôle bamisala oyo baagent na bango bazosala so bazwi temps ya kotourne bacontrôle misala baagent na bango bazosala bakonfirme sikoyo ke wi misala esalama ou pas esalama te parce que comme si bacontrôlaka bango te bayebi kaka ke babimi bakesala kini bopeto akombola sundoli yango kaka wana kena mais soki eza na chef moko soit chef ya division soit ya bandal oyo azocontrôle bato bazosala misala wana azocontrôlaka bango bamonaki ya misala emarche donc batia bagent oyo bazala ya kocontrôle bato bazosala misala bayeba misala ezomarche bien te ezomarche bien te c'est mosala ezomarche bien te manque ya contrôle voilà manque ya contrôle contrôle ya malongo eza te na bato baotravaille akomona travaille na ye bayesaki no peut-être ne olongola bazeli oyo bourrette ekoya soit pousse ekoya ekomema yango mais moto apousse wana atali ero déjà le mine ya ye na ye kolongola yango te mbula ebeti ezongi nango kaka na kati merci Bote papa. Ngai kombo na ngai mama Chibola Albertine. Mama Chibola awa tozala opération ya kini bopeto na kini centre pour balancer la kibiso et pas ministre. Mais tant que tozomona banzela na biso eza toujours na mabulu, mama ezotele mapa pamba ba terrasse eza obouché. Yo koloba ni pona service ya kini bopeto. Papa na ngai na lobi boye. Babenga ngala vai na bandal babenga bandal Paris.
mais oyo bandal na biso oyo eza Paris te eza fulu biso tozoteka na kati ya balabala bato baliaka mais toza na kati ya baterase mo boye mai ezowuta soki munga fula soki selemba ezo ekokitela biso na babiloko epola na balinge banie place tozodebriller place ya kodebriller eza te mais toza na prince mpenza esika bakonzi balekanaka bato bakombola kaka na balabala mais na kati ya pembeni wana bakombolaka te bakitisela biso kaka basalite tala na nde bamai ezokita tala bamai ndenge ezokita fulu salite mwaye toloba eza te batika bato wana bakombola na balabala te bakombola nde pembeni mpo basalite nyonso bakitisaka balokotaka na bango te sikoyo tokobenga bandal Paris ou bien tokobenga bandal fulu. Donc esengeli tobenga yango bandal Paris te tobenga yango bandal fulu mpo na yo mpo na ngai babenga yango bandal fulu mpo toza na kati ya terrasse tala terrasse nde mai ezobima tala basalite bisika kotekela eza te toza na prince kasavu bisika bakonzi balekanaka il faut ezala propre ezala présentable bourgmestre bayaka kaka kobengana biso mais soki biso toza awa te mbele salite oyo eleka tovandi awa mpo tobongisaka mais soki mai ebimi kaka boye mbula enoki mwaye te babiloko nyonso bakombolaka bazokitisela biso kaka basalite toloba boye oyo bakokanga bino bakobengana bino me bakokanga biso bakobengana biso nde tozotia mwa propriété oyo bino botiaka bapropriété tobokombolaka mabele pamba na kati ya prince sikoyo basalite oyo bandaki bakolongola bango nde baza na kapasité ya bafulu na bapau basala biso ata baterase oyo mpo mai elekanaka bien mais bazosala baterase te kaka baye batie kaka kombo bango na bango babandi nanu koswana papa sala boyo tokosala te tozokombolaka na balabala eza nango propre mais sikoyo koto oyo bazokisa biso basalite oyo tala nanu basalite tala ndenge tovandi tokokende wapi toza na mboka na biso toza na mboka bapaya te tozonyoka monje toza na mboka bapaya. Ese mama eza problème na bino moko te po bino moko bosala so bosali misala bozwi basalite wana bobwaki na fulu ese eza problème na bino moko te bokosela gouverneur makambo papa biso eza biso moko te eza salite na biso moko te biso soki toye na ntongo tokombolaka toshe bato ya bapusu tozwi bambongo na biso tofuti bakebwaka matiti mais soki mbula enoki baterase nyonso ezalaka kote kuna ya baselembao ekiteli biso na banie bafungula bawese na bango nyonso ekiteli biso tozotia propre bango bazokitisa biso basalite ntango bato ya kini propre bakoya na bapusu na bango toyebisa papa ebolongola biso te basalite tokolongola te biso toyekombolaka prince oyo etali biso te mais lelo tosali lobi tosali na bambongo na biso moko tokosuka wapi tozala mboka na biso il faut tozala place moko ya malamu soki ezalaka biso toza awa te mbele oyo elingi ekoma zamba ekoma fulu poubelle tozala kati ya prince tala na prince yango ndenge eza estce oyo eza kini propre oyo eza bandal Paris oyo eza bandal Paris te bamosusu balobi eza manque ya suivi est ce que eza ya solo eza manque ya suivi na bakonzi na biso bie baéchoué na bango kaka na projet na bango eza manque ya suivi mpo bazobenganaka biso bazobenganaka biso mbango mais biso nde totiaka bapropre bato na bino bazokombola bazotia propre biso nde totiaka biso bato ya prince bato wana bayaka basuka kaka na balabala mais na bapembeni oyo batiaka te soki biso totie propre totie bamesi na biso ale baye kobengana biso tosombaka bataxi na biso sikoyo bataxi na tosombaka mpo na nini bakitansi tosombelaka yango nini soki osombi kaka sikoyo baye babengani yo bakangi yo biloko combien de fois bazokangaka biso babiloko awa biso tala bana bazotanga classe baminerval passe mais bazobenganaka biso na mboka na biso tozonyokwama mais bazobengana bino mpo bozoteka na balabala bino nde bozotia salite biso toza nsima tozotia salite te biso tozali apo tolongolaka basalite oyo bango ntango bakoya kokombola bazwi oyo nyonso ezalaki na prince babwakeli biso koto oyo moto akolongola aza te biso nde tolongolaka mais soki mbula enoki nyonso ezalaki kuna bakitiseli biso ngai nalobi boye mokonzi ayoka biso mao na bandali na biso oyo mpo soki toleleli ete moto mosu akoya kosalela biso aza te awa na bandali baninga babengana bakangaka biloko mais atindela biso bato basalela biso ata terrasse eza terrasse nde debouché basalaka terrasse oyo basalite elongo tozala place ya bien toza na kati ya basalite makasi bamaladi oyo ezoyaka bamaladi nyonso ezoya na mboka oyo ezaka mpona baterrasse oyo terrasse eleki nouveau. Merci maman. Comment on a Shadrach? Monsieur Shadrach, alors il a bandal précisément la bandal Chibango en face à la maison Galaxy. La bandal Chibango. Ouais. Ndeko tomoni ministre a lancé la kibiso service à qui nous peut dominer na qui nous centre. Mais comment on a pu proposer mon race na bandal yo ko bani ko na projet na bandal. Na koloba vraiment na za tellement décis na gouverneur tout ça na e na Tingo Bila.
Kin Bopeto te ba te so za na Gombe to ba rapé phénomène Kin Bopeto te. To nyoka mingi na awa ba caniveau za boucher bana pona so mbule bete o ko to ba moyo za muke. So mbule bete to na bana prince mobimba oyo. Donc pas moyen ko leka na banda c'est pareil oya kumisa banda lié à moi na banda ngonde yango. Donc banda do. Donc banda c'est pas kumisa ngonde yango donc to ma dessiner gouverneur via la ventirer. Gouverneur via la ventirer o to do nyoka maka mingi ba tine tondi boucher ata sa musala ngo sala te. Banda kala mambo banda lelo te banda kala. Mais comment il va tirer avec biso bato bato obeda ba ka ba escroc ba sa tumo libulo ba tumo bato ni ba amba na mbala bato office de route ba amba na mbala bato tata sama ke na basala hiloko monte ba escroc to ba tembo ko so sa ndeni na mboka ko so sa ndeni nini yo ko lobani c'est que là de la biso ya gouverneur a échoué bon pour nga bila ya chasi ko beza largement négatif amu to faut pas destituer ba benga na wana au mettre aux gouverneur à vite à propos de la situation yo ko yebisa na webi c'est une négociation ko bila so ali vraiment un homme son rôle ba soit disant honorable ça vraiment un honorable solo démissionner kaka longwana kita sa ko gino ngo sali loko tena kita sa longwana na tona posta na ya longo so ya longo za mo changer bon so ya longwe gouvernement central état la mutuni ko tsaya mutuni malonga ko bon c'est biso Kinshasa donc le lo banda c'est Paris de bato ba biso ba ba to ça so passe bana c'est Paris na biso ngonde yango ko ko bomoni wese loko te so mbule betaki ba ita mbule betaki engaza catastrophe au sakanate service ya Kin centre yo ko lobani parce que Kinshasa net kuna so ko tali bien kuna na mboka ba service ala kana étudier monter pour na basala loko te ba ngonyo so to ba rande mo do elo lo ba pa mpona bango ya te auto ba rande basala loko mo te avanti donc tout balobi mwana ka beta mbunda bakolo babinaka conseil ni no kopesa bango atanke mwana bayoka yo conseil opesa bango atanke mwana bayoka ngai na za mwana baba papa na balemisa motema balongola escoke balonga ki moyibi ba mesana kosala baba babisa bena mboka babisa bena mbongo na kesa bena musala pona mboka ya solo c'est que bata ba escroc bata ba voler de obala ko yesama moyibi babona basala te donc gouvernement mboka na biso toza entouré na ba bo rien excusez-moi pour le terme na oyebisa bango so bazola so jati ngobia na ministre papa Gentini ozali papa oza soi-disant totanga ba classe te toyokaka ozali mwana ya poto salela ki mwa ya poto na démissionner to na poste na odina Kinshasa longwana donc otinja démissionner a démissionner ata lelo ka démissionner alongwa to na poste na kita longwa na yo asala ta effort te ya alu ke loko ta effort mo te kende pas incompétent alongwa asa effort mo te merci ouais merci papa mbote papa mbote ya bon awa netna bana représenter awa toza na bandali ngaza mwa bandali ti bokutinga na kwa ya veni na biso yango mokutinga yango na kutinga na image il faut na lobe ya baba na nga po moto alobe yango aza te mwa masina te mwa matetete na olobe yango makambo epasa awa esika olobi nini papa komona yo papa en tant que papa ozalaki jeune okomi lelo mokolo toyoka mingi bato lobelaka bandal eza Paris bandal eza Paris travers basituation oyo tozomona na esika ovandi yo koloba nini na biso bato nanu tochanta bandal Paris bon bandal Paris eza Paris ya solo po prince oyo toyana Kasavubu eza prince ya premier président ya république ya Congo akufa po tobosana te topesa honneur ya prince na ye Kasavubu yango nde tovandaka yango nde otuninga mpo na prince oyo okobakisa nini mpo na mai papa siko mpona lancement ya Kin Bopeto oyo ndeko Gentini alansaki na Kin centre komona baterase ndenge eza bouché de bababu mai ya solo ya nkele eza tandis que toza na prince Kasavubu ndenge yo koloba nini mpona opération ya Kin Bopeto est ce que réussir to échouer na Kin omoni opération ya Bopeto wana omoni Gentili aza ne gouverneur mais aindikaka kinywa te poubelle moto akosomba opi na kopa ya bwaki na balabala bita babwaki na balabala non polise eza te kaka kokanga bakuluna polise eza mpe endikaka bato oyo asombi chasse baakse poubelle toza na poubelle te yango moni poubelle eza te yango mwa salito sikoyo oyo asala bomatu oyo bomatu ebongo trace moni ta trace oyo biso okoyi na bandali awa mundele moto atonga bandali belge ayebi trace ekendaka boye mpo mai ezala te tukisa bato me bango baye na bambongo na wana moyibi ya gouvernement bango otonga baimmeuble bayebi te trace yango biso petit peuple tokomo souvi mbula soki ebeti bamai etondaka peti belge atiaki mai eleka yo otongi ndako
yango souffrance et pas un petit peuple. On comprend? Tozali na matresse na bandala okoti akobi matikuna ezipama. Basali prendre ça à niveau. Gentil bangani. Na baba komba. Tracé. Na godé pour inaï. Félix Sazo travaille na ba ventrier ba na 2023 so ni bato to voter ote. Ozo travaille na ba mo poto boy akima kisasa nzala 45 ans à poto le quoi za diaspora camarade na ote pouvoir. Faites attention. Ozo na mayelete. Total. Ozo na mayelete. Yozu pouvoir ozo cha comme ça na banda mo a poto. Aibe la terrain na bisote, aibe to sanga raté. Au moins m'a subi. Peut subir. Hein? Du courrier à ma camarade à président. Là sur la taille des pèses oh ton nom bounia mobutu on va banga va père bisote. Tout le monde a moi à portail. Moi à portail on mbo que soko fa. Hein? 2023 changer programme now. Au fait bango pour voter moi na bango ba peut pouvoir aider bango pour vos aides à diaspora. Mais 2023 bois qui ça va master président. Ma master va nous jouer pour se cailler. Bois qui ça bango 2023 peut travailler na limité. Pour limiter ba Tanzania. Yo sukozi ba camarade a outi pour qui au monde peuple a souffrir. Est-ce que problème est ça ya gentilité ou ya président? Ah, gentilité ou tazam ta félicité kabla mtatikae. Est-ce que nga avant féliciter za pouvoir. Gentilité ça qui. Mutakabila. Yemo ni sali talia. Jati bana kabila. Hein? Ya luka batuna sika jati to de bana kabila longola e. Aluka beso na ya bien batu bayoka kae. Hein ba jati bane ko sali pour azwate na 2023. Hein? Jati asenya. Hein jati pela sanini nya toba. Mais quand même a tcheli biso ba kombo la presse. Oh, yozo kombo la presse wa atize yate. Kena sima commune na bandani. Peut-être kumba afelo na sima. Omona funte. Est-ce bandeza ebongo. Toke sur na terrain. Tous les terrains qui sont ici. On va biso comme fulu. Et comment manioka. Hein? Jatini. Na kena sanini. Na ya depana hein. Ya wa kama tami fois. Moi bien ngabuna. Na kenya. Pour un projet na ya kini bopeto pour na yo a échouer to a réussir. Échec ta bandani. Bandai mundela tongone Belgique. Bandai za Belgique ba miro ta bandai ba lopangu te. Mundela za bandai sakroti. Hotel mo mwa kwa musiga. O ba saite. Ni ya sala. Jardini. Donc ni wapi? Wapi? Ndagu mwa bandai na bi comme ça zone na ngate. Na bi ne chema localité na ngate. Hein? Ta mama salso. Toza nyonga ba toza loko yo ba cho ministre qui soit maire. Alors quand tu es président qui s'est marié, hein, biso oh ça marié biso ta sagesse. Biso vu en sagesse ne oh et ça maintenant tanga yesu batanga raté bata sagesse bata bwana. Marié la soma na classe. Sagesse ba boko nango. Bakola nango. Sagesse bakola nango. Marié to zongo na chiki. Mais muto za sagesse ba botama. O tezo ba on mo we non o mo kono. Toi 2000 combien? 22 et comment dinda na 2030 ko combien Congo kufi oh 22 kufa oui et vous test ko 2030 Congo est kufi Na ba to kufa ta 2022 na 2030 comment ndé et le côté na mboka 22 ngo na 30 et pas peut-être au kufa et pas peut-être na 2030 et pas peut-être au kufa et le côté bah jouer ngana za leka Félix hein Félix papa na ngate c'est mon grand frère Pékinois Mobutu Mbokate Équatorien Mbokate pas Kabila hein Muswahili ba uti mboka siko tozi pouvoir y avait na biso Félix il a limité donc pouvoir ça ba Kinois ne ba msa Congo ba zu ba Kinois buki bango Toza frère, il y a un absolu limité à pouvoir. Félix, c'est mon grand frère. Pouvoir c'est la Kinois. Eh, basoye di mila to bakenda. Mobutu bangala bakenda siko pour le moment. Tozu penja
président ya mwana Kisasa Félix vient na biso mwana papa Tshisekedi avant na limité ya na biso ayebi bloc ayebi matonge ayebi nini Félix ya na ngaye mwa osisa kopo mais ya na biso balobi asala ndoko oh ngabe on va poser dernière chose sur Akinois Kasavu villageois Mobutu villageois Joseph villageois papa na ce qu'on peut neuf pouvoir comment limité vient na biso ya limité mais Akinois va za pia guerre na ndenge tozalaki na Kabila Rwandais yoko zwa Mobutu villageois na ndenge tokomi na mwana kili mwana na biso moko bakinois différence est ça to exact différence ça Mobutu vrai président bonne année tolaka la musique koule ezalaki te bien papa Kabila kutu soda komo oteka madesu na cité soda kaka oyotika solo solo madesu na cité Joseph nde azalaki ayoko oteka richesse ya mboka yango mwana bage ya risi so batombola barisi baaméricain ka jeune da soda ya richesse Mobutu yango oteka ngo te Mobutu ayaki fier na richesse na ye Joseph Vander nzembe basungi biso Félix ameni ngenge waso baso babote pouvoir mais ça nde batomona ti asa bakinois asepela ti bakinois kote extérieur bakokisa bandundu bakokisa bakongo bakinois biso bakinois mutu mosusu Félix ne azwi pouvoir wana ti akufa amona ete ti Mobutu azwi pouvoir mosusu bakufa congolais amona ete akenda nde mpa na bango te okomprendre ti Mobutu alinda akende place wana te me bakulisaka Mobutu mais sikoyo tozwi bakinois tozwi kinois bana vie na biso mwana papa Tshisekedi avive na bana Mobutu akenda mpe poto ayebi nde poto ezalaka akenda poto avana poto sikoyo amoni mboka ne mpe azwi président kaka boye filima yango ti mwana poto Félix mpena akona na poto matsa ya Saddam matsa Manda matsa ya Mbemba na Félix bakobema ata mokolo moko te bakamaradi bana Kisasa bango bayeboma biso bana poto wana afuta tike 45 na poto azwi te lokwa Félix ayaki diaspora na poto anofinga Mobutu alandi ete azobanga bango lanaki piaka ye mutu azosala piaka ye azosala apiaka pouvoir nini ayeke pe 45 na poto so azwa te akosa Félix akenime te bato bakembe pene ya papa na ye bayanime te na baémission no nyonso nabangaka te nga congolais nga na congolais nabangaka bango so babomanga nakufa liwe lumumba soko ntina nalobaka vérité mpo na mboka na nga congolais ifo alinga mboka na ye tozwi chance mpo mpe vo tozwa président ya kinois Félix Mobutu villageois national Kasavu villageois nde Kabila papa aleki ba villageois lelo nazwi mpe mwana ya papa Tshisekedi ya limité ayebi mpasi akini ayebi poto nde ebonga nde babokaka poubele na poubele tala tikini tala ebo sikoyo ti 2010 boyebonga mboka ndenge baéchoué na baprogramme na bango ya bakini bobeto bakini centre yo oyebisa bango nini na 2023 basala bon projet na nga ya 2023 président a travaillé na bakinois a travaillé na influence kamana na ye na Belgique kamana na France a travaillé na bato oyo bamona face na mboka oyo a travaillé na limité lem to ozwa motu mo bien limité obomisa mabende ya président osala récompense na bakamarade abomi mboka na récompense ya bakamarade maso na Belgique fais ozwi tianga poso otie mais fute tani mboka Félix Congo eza na nyonso même nene nyata mabe etekamaka fule etekamaka kote etekamaka so otali na histoire ya mboka lac le plus poissonnier ya Congo so te histoire ya mboka na Afrique forêt équatoriale eleki nyonso nzambe mpe apesa mbula nzambe mpe apesa moi mbisi mpe na mai nyama ya zamba sima ya biso kakigesi mabanga na biso nyonso ya biso Félix osala ndenge oya na nga yaya yuka petino bayebisa oyo bakote oyo oyo travaille omoni pouvoir papa na mwa mpasi babeta ye bamatisa bakosa yango biso tovota Tshisekedi mpo anyoka mpo na biso sikoyo papa ya na nga beton
Béton. Oh, béton. Biso qui ça c'est peut-être. Hein? Qui ça c'est béton, vient nga béton, ya nga. Oh papa nga te, nga pe na moi Tshisekedi kwa yo. Bokse mboka ko. Laissez me tika na yo. Mate falungu na yebete. Mate falunga na yebete. Nga na yebite. Félix moi Tshisekedi, Massa Congolais, Massa Sadan, Massa Mbemba. Moi Mbemba boya sous. Taka Mbemba va Félix à pouvoir. Amona camarade à joie. Na bangetia. Batu mbuyaga batu pamba. Hein? Félix bena bien na biso yakin. Il faut contrôler ndenge a vivre na Kinois. Hein? Il faut aller kamba wenze, ana ba commune, atu na so mbuto. Ah neni? Na okangai. Na bana neni? Na maluku neni? Akima point. Biso ande kona hizi. Conseil non pesa. Ce que moi mununga tu pouvoir ngai. Atebino bosungai. Po Félix azaye moko. Félix il faut azaya batu bosungai. Congo pe bonga fo ngana auto nga Congo. Ezate leopard Congo Félix pesa mbongo. Te bosungai. Aza mutu moko azanzambe te. Ayebi nyoso te ayebi te bo baksela kai po gagner. Hein? Ezate nzoka Félix abesi mbongo jamais. Félix abesi mbongo te biso ba Congolais. Il faut ça la première président non le baboye. So le simité là c'est pour ezalonga moto. Hein? Conseil apisa ngwa surtout. Ndeko mbote. Mbote ne. Kombo na ndeko. Kombo na nga rôle de luku kuna vani na bandal da Chibango. Ndeko rôle na omona yo ozotoka pembeni ya terrasse nini ezoleka futu to. Ah to lembi. Nyo to za pena donc to lembi na biso ya kolemba. Donc na habité sur na ciment botala bomona ka niveau oyo, c'est ça. Donc au niveau kobeta une année presque donc na habité sur ba côté mususu bango bazo ponara ba côté bango ba vanda ka to neni. Donc presque ça vous principal il facha les gars awa ba gouverneur ba les gars awa ba union sous ba les gars ah. Donc au goût tout ça bon moni bo poto meko bimisa moi ba déchet ndam. Pour union so za ki tina prince union sur le monde za ki donc inondé. Donc on a minute to ba konzango gentiment ngobila. Baka papa. So bi skin bo peto zaka pona ba kombola ba prince to ka niveau ndeno moni ngo bo eketi na koto nyoso boucher. Donc ba ya so ba kosibiso ba bimisi ba tiki libanda. So balancer la biso service à Kingo Peto awa to za vraiment na Bandal Paris. Bandal c'est Paris ngo to so mona ba citation ya boye pona yo koloba nini vraiment. C'est faux, c'est Paris nanga to pesa slogan mais na ndenge pena makambo boye. Tala biso mo to koma ba terrasse na biso mo chumula biso moko ba na biso mzuzu donc ba pona ba action ba ngomo ba yebi ke ah ne ba osala. Donc net awa boye na habité ne bo mona nga be donc ça fait ba mois to lobby pe to lendi. Donc prince Kasavubu donc banda Chibango ti okete bekuna na se terrasse bouché. So bata kini bopeto seke bazokosa biso na maloba koto bazokoma te bakosa bana ba axe na bango ba tshaba axe presse kote ba vanda nde babonisa vraiment le côté so okoyebisa gouverneur nini pona lancement ya Kini Bopeto na parce que tout le monde déjà échoué pona yo koyebisa te Kini Bopeto c'est bien slogan est bien mais siko action sur le terrain na habité donc Kini Bopeto ya na slogan mais siko action sur le terrain. N'habite mo so ko kita alekane na habika lekana betane kara. Oso mbule beti na kotonyo na habite so to lekana. Ba Chibango mbaka plein. Donc tina ba prince so mona kuna na habite Kini Bopeto ngo so Kini Bopeto ngo za Gombe limete kote na noko uta kuna na ye kote ya vanda na Gombe kuna kote bakenda ba misala na bango vraiment pas moins. Est-ce que place yo bimeli wana na moni libulu mo za na lisibeza na toni. Na ba rekensi ba bocha na ba nzombo ba robima. Ba nzo abena nzombo ko zanga te. Nzombo ko zanga te po de gars na ba ndona biso ba che ba terrasse donc ba che kutu mabaya likolo ya mai. Po kaka ba tu ba vanda. So to benga pêcheur ba pêcher ba nzombo. Et o zanga te ma plein abena ma plein habité je gouverneur ngo slogan ngo tolo bana papa ta yo mo. So yo ata beta tu na Chibango bandaka banda Chibango makolo ya kotambula ti panso ko mauna. Au moins la Kini Bopeto na ko kombola pa mana habité so ko to ba kombolela biso. De ba wana ba axe na bango kitambo.
banzela bango balekaka oyo bango bayebi ke balekaka na bato. Mais en tant que Bandal c'est Paris, Bosotopé et l'équipe Makassi. Yo koyebisa gouverner ni pona Bandal c'est Paris mais na ndenge ekomeli façon auto yebela rangote okoloba na yeni. On est en Bandal match à faux. Match à faux, match à faux. Donc après match eza faux, eza bien té. To se retrouver té. Boto yebi ke bozana ba axe msusu o na éviter so ba axe ngo. Ba ke bango baleka kuna bagenda kotala ba baleki na bango bandeko na bango nde ngona ba kombola na ti biso awa na éviter. N'habite ne bon arabe donc ma plein koto nyonso ma plein donc koto pena King Bopeto match à mabe donc bon mais alors bon ça non pena okiti pe okiti no yo mo gouverneur sur le terrain au vérifier peu information pour ma plein conseil na yo ko sala bango bien européen bango conseil nini à travers musala ya malamu ezo sala matin na Bandali oyo conseil nyonso po Congo déjà bango balobi déjà Congo ngo sebe balango kala Congo et on est là on est au bébé c'est beau conseil à tête au petit conseil ba oloka ba ba che ba chaki ba minda ba chaki to suki na ngwa côté mse opéra te donc ay bandele za bien pour ba mona ke bo sala mais na katikati bolembi défaut na bango nde ngwa merci ndeko merci peu. Je vous recommande la boutique La Londoloise, c'est Judith Londolé. Si vous voulez être classe, chic, être habillé, être admiré. Parole de Mopao Mokonzi.